Chose promise, chose faite. Je crois que tozaka na cadre ya émission na biso nde tomisana kokutana na baartiste oyo bato basala fierté, parce que là il faudra que toconteste yango te, raison pour laquelle tokitaka. Et c'est parmi le groupe qui nous reçoit facilement et c'est parmi le groupe qui nous permet d'acquérir des informations. Et na cadre ya bainformation toye, merci à toi, Dimitri Bongania, parce que tu ne m'as jamais laissé. Tu as toujours été derrière cette caméra, l'homme visiblement invisible, capable de manipuler 30 030 boutons la seconde près. Bongania, abonnez-vous massivement, parce que Bongania Média TV, c'est votre meilleure chaîne, une chaîne qui vous permet plutôt d'apprendre davantage. Donc www.bonganiamedia.com eza vraiment pour bino et j'espère que l'information toyemela bino makasi, toyemela bino eza mpona kopermettre bino kaka boapprendre, bozala informé, bozala formé, bozala diverti. Et na cadre information et puis formation na divertissement, lelo tokiti mpena na groupe oyo Tu viens de Dieu, epai wapi toyei koretrouve bastar oyo bakendaka pamba pamba. Ah, bango bazokende, me bakokende na compte ya groupe, eza na compte te, non, compte moko privé. Soni bo tokotuna mpe so eloko yango ezodérange, mpo ezodérange mwa nombre ya bato ebele. Et parmi bato ezodérange, Tati Bouchiri, le ministre de la Défense, ne dira pas le contraire. Na kati ya Hollande wana, talaka jende ezokende, yoka baquestion ndenge tokokende yango. Nkela yanga nini, boni? Bien, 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 bien na ngai. Boye malamu. Boye malamu. Merci beaucoup. Bozokenda toro, bozozonga. Moyen te, etalaka Tout vient de Dieu ya papa Vie de Loin, donc. Nakouta Lwanda, nakokotaka nde tokangi yo boya. Ya, donc nawuti ka nde nawuti naye kotala bacollègue batikala ndambo, batikalaki, naye kotala bango. Donc kozonga mobima ngo, nazozonga pala. Vraiment, Chiba, bienvenue. Merci beaucoup, Killer Kilesi. Donc, napesi ba téléspectateurs, tout internaute pour ba biso Dimitri Bongane na sima. Donc retrouvaille trop na sepeli po opesa biso temps otikela biso micro, bien que neti ngam na lingana nga ba ba média ngo trop te, mais yo so ye topesa wango po ya Fifi. Ya Fifi. Donc na lelo wana, donc eloko wango ezalaka, tu vois, art eza ebele. En fait, toyaki na art mo tokute déjà bavieux mo baza, fallait kocréer mpe ya Fifi mwa ya. Donc nakoyaka na eloko mo bato basalaka te. Donc fallait na se démarquer, c'est ça un peu l'art, faut se démarquer. Non, se démarquer ani ye da ya mokuse ye déjà eloko ya boye na ozo comprendre nde mamu na oloba te na biye nde aza boye, ada mokuse. Donc ye déjà ndenge aza boye, ye déjà ega déjà ye na manke oyo te. Nalobi ye kikozala na ye déjà de nde makambo ye na boye ana besoin te oyo botia esu nini te, akoma koko te, kaka ndenge aza boye déjà ase démarka. Du biso baya Fifi mpe mpo se démarquer na monde oyo, mosusu bapapa videne baza, bavieux na biso ba Anse Luzolo baza bani, baremarquer mpe ya Fifi, fallait omema mwa loboko, c'est-à-dire eloko na ya nango yango wana epesa bato basepela nango nde tocontinue nango. Donc kaka moi je suis ya Fifi le grand gérant. Donc nayaki na ya Fifi Losono wana nkela tosala nkela, nazalaki ya Fifi Losono. Toye na chance digital, nazalaki ya Fifi comme en Europe, c'est-à-dire moto moko ayaki apesa bato babiloko na mema. Oh, excuse-moi frère, na ye nango toye na Manso Mazali le grand gérant video la eloko ekanga ekini na badégâts. Bon, c'est un peu ça quoi. Donc l'art est vaste, il fallait komema innovation nde na mekaka mpe komema innovation na ngai yango wana, mais n'empêche que na joua mamu nyonso. Ça va, va, tokende na kozwa mpe mwa morceau na ngai ya Mami Wata. Vraiment, mwa partie ya Mami Wata esalanga bien. Donc na lancé pas appel na bato tu nde banolela trop supermarché. Maso Mazali, Mami Wata, tostopaki mpe mpo demande na ye makasi ayini ya Mami Wata. Taka mosuni ya Mami Wata eyaki pour la première fois bato batia yango na marché, bato balia yango ya badégâts. Nde moneki tostopaki Maso Mazali, ekufaki. À partir wana, mais na informé bango ke tozongisa Maso Mazali mpo toza na deux conteneur ya Mami Wata euti mpena na océan moko boye. Donc bato baolia yango. Donc bonne année na bino, eza nde Mami Wata wana. Alors Gucci, ouais. Bon, billet kutu Gucci bon. En tout cas, napesa vraiment merci na baabonnés oyo balandaka biso vraiment na baémission na biso internet. Bozomonaka nde toza na basaki, donc cabine donc ezalaki tombe. Voilà, toyaki kaka directement mamo, tokiti, toyemba moko na répétition mpo tomona mpe omoki biso toya batravailleur, toya babosseur. Mbala moko toye, mbala moko toye, tosali mosala. Eza te ke no boye mbala moko te. Biso toutaki Lwanda, bango batravaille nano kaya, biso te. Mais toye mpenza mbala moko, toye na travail. Omoni nde mama boye kozwa biso wapi na lieu ya répétition na biso. Likambo koboso, nazoyeba te, eske kobosango nde yango ekenisaka bato voyage to voyage ezalaka nde eloko ya cope? Nazo comprendre suti bino ezali groupe obeke bato bazwaki ba 500 moko boye, epesa liboma ya 500 wana. Dimitri, 500 moko bakenda kozwa na kinga kati, epesa liboma 500 wana. Après 500. Bato bake lisusu Dubai, epesi lisusu mama na liboma. Neti nga, par rapport na moi, je pourrais dire ceci: kozwa 500 ou kozwa voyage, eza d'abord mosala, faut ezalaka mérite. Bato bakei toki quoi. Donc neti nga, esali nano nga bien. Namoni bato bakei, pourquoi? Namoni deja ke bakomi mpe koconsidérer baartiste. La Loupe alai na liste, Maleba. Na liste, Maleba kozanga. Donc biso Maleba kozanga te. Neti nga, mambo ya Dubai elese bato ebele, mais moi je pense, étant baartiste, totika koloba bilo ebele. Bato baolobaloba, il faut attendre na temps na ye. Moni mambo ya voyage wana nde eza na zela. Soki ekomi coop, ekomi coterie, c'est pas un problème. Mais soki oyebi, tu reconnais en toi que tu fais bien ton travail, zela, ya problème te. Voyage, moi elo na osepela parce que bacomédien bazalaki mpe négligé. Toyebi ke na mboka ezali mingi bamusicien, mais lelo tokomomona ke peut-être komona ke bakonzi ya mboka bakomi kose rapprocher, parce que kobukana te, comédie eleki musique. Lelo diaspora na biso bayebi, bato balanda biso libanda, balanda trop musique ebele. Bango bayebi bamusicien, bapesa bango mwa mokongo. Musique yana baplace ebe ekotaka te. Biso toza na facilité kokota na ndako ya bapasteur, ya bamusulman, bakimbangiste, tandis que musique par exemple ya bavie na biso mosusu oyo babengaka yango musique dite mondaine, place mosusu ekota te. Mais biso théâtre tokotaka partout, toza na facilité ya komobiliser. Na sepeli to namoni ke bakomi korapprocher bacomédien. Et esengaka koloba nini? Voyage eza mabe te. Neti oyo ezalaki yango voyage mwa tourisme, banoki ojouer te. Zelaka tourno na liste ti. Neti biso touti na biso voyage na biso, biso tokendaka na compte na biso ya groupe, c'est pas ya lelo te. Tokenda bapoint noir to Congo, kokoloba te. Bino bolobela yango te, bino presse. Na bagroupe eya na Congo actuellement, na Kine, tokozala ata le premier ya bagroupe bato bavoyage ya trop ebele. Bana basuccès na groupe babima te. Mosusu akomoprofite ne bavoyage ta mosusu, babendi ye kote mwa kende. Mais ya voyage ya groupe, biso kovanda mwa nkela. Yo dernièrement ozalaki wapi sans ke groupe eye? Bozalaki wapi oyo okende yo? Oyo nga moko nakendaki, nawutaki Lubumbashi epapapa na biso Edopo Akaba. Donc abengi nga, tala moto mokuse boye avoyage, amati mpe na avion. Bato atu o mwana we mama bino, nga mpe kuna. Kara we mama na bino. Mais origine na kati ya avion. Bamiso eh, wana star, wana star, wana. Bafutela billet ya mobimba. Nga nayeba no bafutela billet ya complet to billet? Complet. Nayebisa ye bango ifale. Baréduit mwa billet. Po normalement yo na catégorie ya billet, nayebi te kile moto wa kila catégorie ya billet nini ifo amatela ngo. Non mama, soki otali bien. Soki eza na 200, eza na 270, donc ye akofuta 170. Soki yo amatela billet. Ifale nafuta 4. Mais bapesa mobimba yo. Bon, de toutes les façons, je m'abstiens kobenga mwana o mokolo, parce que nga navandi no mpe bana ebele, nayebaka te ozalaka mokolo to baka mwana. Peut-être na ndenge mission okoyede mpe biso elio toyeba batunaka ngai. Nga mona avandi na ye ya bajour mosusu, nakolamba abenge vieux, andimi. Bajour mosusu nabenge petit, andimi. Nga mpe nayeba te so koyebisa kile ozalaka mokolo to aka mwana. Nakozala mpe na ba 10 ans de bat. Ah ouais? C'est pas possible. Nakozala mpe na ba 10 ans de eloba mama na nga Soni ko mama Soni Anifa. Donc ouais, mère na nga, nakozala mpe. Bato ya boye ba barevenant nde tonotanga bahistoire kala Kinshasa, eba tonotanga Kinshasa. Donc mutu mwa molai bayi fantôme ya ndemo na bango, mpo bato ba bankela bokutani na ba 2 heures ya scandale. Donc c'est un peu ça qui J'espère que tozwi bino mpena la hâte nabi teke tochute nabi nde tokata, tokomisa pene émission esila nango mpo tozonga tose fixe rendez-vous mosusu. Mpo mingi bato ya poto bazobenga nkela koma, babenga baninga mosusu bayake poto. Yo mama ayebi yo te to ndeni? Nga lobi non, soki ezalaki ya koyeba nga mama Olive, sika aza mpenza bambote ebele. Mama Olive ayeba nga donc depuis 2011. Kutu bamisu peut-être aye koyeba bango lelo. Ah oui, soki totali mpena vérité, soki otali na ba 2011 wana na makambo ya campagne, hein? Mama Olive abenga ntango seko wana nkela ezalaki nkela te, kiriku kela ifala ayemba na nzembo bacomédie wana. Siko zo baprésident bamuyombe golo, baprésident bangadiadia, baprésident bazalaki ebele, me batie nkela yanga na kati nasisa bidimu lisu film nga na tourna. Ekoma boye kezwa badi boye. Baizola yo. Baizola ngai, me wana ezango rien. Bazwa banini, me nga na bosaka kaka. Lelo mpe naza na tout vin de Dieu mpe nazopema à l'aise. Nazopema lèvre eza te opopo nini. Mama Olive ayebi, Mama Olive ayebanga ntongo, eza mokonzi ya mboka, papa na biso mpe ayebanga ntongo. Ba 2h30. Ya. C'est pas possible. Moi te. Ya Bibi, j'espère que message. Non, message alobi eza, message na alobi eza un peu capital par rapport à ba nde bato baoloba. Moi je dis, na répéter yango, bacomédien batika kokomisa média, surtout internet, YouTube, kosatira yango mpona mama voyage. Parfois epesa likunia mpo bato misusu kilesi. Yo grand journaliste na moko, nga nayebi mama osalaka, bamisusu mpe ta mosusu akolobake aza na chaîne mwa monene to asali mama mo boye, ekoréduire capacité ya killer te, ekotika jamais, parce que toyebi niveau capacité na oke. Moto mosusu aza grand journaliste selon bato nde batalelaka ye, nde baokanisa, mais ntango tie bagage, aza ne grand te. Ne c'est que moi je me dis, être grand eza résumé na bavoyage wana te, mais et le plus important, il faut continuer ko intérêt no travailler. Nous on continue de travailler. So lelo esali ki chance et souris ki ma tokeni. Okei. Mabe te. Kela mazoloba depuis 2011 ya zala ba mambo wana. Tamsu bato musu lelo ba ye ye ye. So eza coterie. Plus jour yango wana na cinquantenaire, nayebi ke papa nani, mokolo nani. Jama Ikasam. Tofandaka bo, mama abengi alo wana, abengi mokonzi na donc moyen natanga nkombo eza te. Alo, eske mpe mwana oyo ayemba nzembo wana ya papa mokonzi na mboka wana, ye mpe azwaki car président wana? Alobi oui, mama de biso nyonso nde toza boye. Esika nazalaki wana, ntango wana nazalaki pa musée Jeff, esika aza pene bambote, esika sikoyo nga nazalaki natala kaka bango batali ngaka. Donc ekomi mwa banini, ta mbongo ebimi boye mpo bamanga mwa batransport, babanda kokabola sikoyo ba 200 combien. Sikoyo ekomi ngai boye, bazwi nga 5000 francs, bapesi ngai. Mais comme mpe wana bomwana mpe bebe mpe ezalaki trop wana, 5000 wana na banda omona yango mbo. Mais mpo na nga soki oyo nayokake, oyo alobake nde peut-être nde bameme bango kaka Mama Olive ayebi bango wana. Siko nde bakosi wana, eza lokuta, bakosi we. Nga bayebanga ntango kela yangani. Donc cela veut dire que makambo okela alobi, donc elingi kotalisa ke eza kaka te ke non, il faut mpo okende voyage wana to faut faire osala baeffort moko boye to nini te. Nyonso tu na vie ezalaka à temps, eyaka à temps, elongola mpe te ke non, ke yo olongwe artiste te, ozalaka toujours artiste. Po tokomomona lelo bandeko mosusu bakomosimbela yango bakisi, akomi mpenza luka oki okota bikota kota moko boye, or eza nango eloko moko eyake ngolu. Soki eza temps na yo, eza temps na yo. Baoyo mpe baza wana, eza parce que eza temps na bango. Eya mpe na temps ya bato mosusu mpe bakokende. Tomonaki baprésident na première tour, lelo tomoni liste ya 25 personnes, tomoni mpe bavie mosusu mpe batikali. Donc cela veut dire eza temps par temps. Donc Attends, pardon, j'espère que le message est passé. Bandeko baotala biso, Tati Bouchiri, le ministre de la Défense, na kati ya Hollande. L'homme à la précision des montres suisses, je pense à Crispin Bailenge, depuis le Canada, hein, ça dit Prince ya Caligari, et aussi à papa Apo Bongania, Dimitri Bongania, merci encore une fois. Là. Merci na bandeko to balanda biso, mais ngai, nazo kenda pona libela te. Ça c'est pour toi, Hervé Lumasa, mon ami depuis Boston. Hervé Lumasa Yadila. Bokala pena te match déjà Palestine. À toi aussi, Alésia Nzita, la cadre toujours ya okanisaka et puis kolobaka merci Nzita Alésia. Et à toi le ministre de la Défense Tati Bouchiri, je vous laisse en compagnie. Moi 2 minutes kaka so tokozwa eloko mwa dimi ya propesa. Tosisa na profite na pesa mes condoléances na ami mo perso Ida Mfumu na Luanda. Donc faut kanga kombo wana, prêtre ya osala te Ida do Angola wana na number one. Donc ye ala cash money na dollar, oyebeka na nde balobaki na Angola dollar eya te, mais na motu moko détenir g ya dollar ti lelo, Ida Mfumu, mes condoléances. Aozala na biso na kini, akufelaki koko, tozani de semaine oyo. Bandeko na ngai ya Paris, naa na vie na ngai mo na Irlande, Zinga Niao, vie moi asala ngai bien osala te. Zinga Niao, ve Thomas Maketo, déception, bayembeli nzembo na tout jeune vie na ngai. Napesi mbote na Chico Makwala, Paris Centre, na salon Alain Simao na Ivry sur Seine, na Baoba bazola bato tu balinga biso. Donc bana tout ya monde entier, ça c'est le groupe, tu viens de dire nous, maman ba voyage ou pas, on bosse. Kila yoyebi na ndenge bakini. S'il faut compter des combattants, toza, parce que totambolaka, toyebani, bamosusu les forces, hein, ekeseni quoi. Chance eza na temps, c'est-à-dire que tour ya baninga. Donc on dit comment, chacun a son tour chez le coiffeur. Temps na biso osamba na biso, tozosala. Donc le reste, kila na yeke tozwa. Temps osama mosusu. Nabosani te bafan tu oyo balelanga nkela yanganyanga nkela, nga mpe nalela bino ya trop, bopesaka ka chance. Nabosani te bambote na ngai na mare na ngai Ntsoni Anifa, donc na Egypte, bambote ebele. Nabosani te Shadrek Mundanda, nabosani te Shadrek Mundanda Mpangi na Muni Mos. Nabosani te Igo Balox Motema, Rose Diongo, bientôt azoya. Vie na nga moko na Magester Jimmy Motema, Lydia, ebele ya bambote, boza ebele. Maître Manix, nakota agence kala kala, talaka nayebi ke nga nafungoli telefone, nga natie sim na ngai awa te, me nazotia. Nabosani te bafani tu nyonso oyo balela nkela o libanga o mwa conseil, ndeti mama na nga Bibiche, Bibiche Gilen na Italie, donc bambote ebele. Numéro eza toujours +243 89 45 15 899, +243 89 45 15 899. Merci Nkela Yanga Nyanga Nkela. Numéro mpe rapidement, mwa numéro bato balingaka ya Fifi sur Facebook, songo ozwanga, c'est Ya Fifi Firenze Chiba, Ya Fifi Firenze Chiba sur Facebook. Page na nga eza Master Ya Fifi officiel pour sur compte etondi. Mon numéro, c'est le +243 89 41 86 855, +243 89 41 86 855. Donc tokota kota ba DJ Disquare di Luanda, donc benga kwa Luanda maboko no DJ. Nga vraiment bato babosana te, boyebi ke Gucci oyo azojouer principal, mwana papa Vie de Loin, donc on bosse, tobose toujours, tosaka toujours mosala, bocontinue koconsommer toujours pièce na biso. Donc ya mingi ya koloba vraiment eza te. Mbote na nga vraiment nabosani te kopesa tete nde maboko bank. Nayebi ke ve mwa eloko moko ya boma deja eso olobi, eso olobeli omonde ya na boma, nayebi ke ezoya. Napesi vie na nga Thierry Mongita, donc bato basimbi nga, donc bato baoloba ke non, otambola su makolo te, batransport ya ba 500 na banini, ah, eleki, pardon. Bato mpenza ndo baosunga nga mpenza carrosse. Napesi vie na nga eme Mpungu Ndombele, le jeune pato na Ngola. Bato bazoloba yo nini nini te, me ya yo, yo tambolaka likolo ya mai. Wawa Simon Wawa, movie na ngai Killer. Napesi lisusu, nabosani te lisusu Meja Keita na kati ya Paris. Napesi yo mbote et puis napesi Nathalie nyonso te po Killer na kati ya Australie. Donc numéro na ngai napesi vraiment, bobenga ngai na +243 89 82 77 340, +243 89 82 77 340. Wana bozwanga. Tosela yemba nzembo mwana nde tosisa na nzembo wana, tosisa olongo sengele. Nenasenga bino mibale, nakabaka difficilement so nakabise danger. Vraiment. Ye aza ministre ya défense na kati ya Hollande, komeka te, aza motu moko te lalo atangela nga na ye te. Nani wana, nani wana? Tati Bushiri, le ministre de la défense na kati ya Ministre ya défense, yoka kombo wana pesi Tati Bouchiri, nasola ndenge ya Fifi. Monsieur Tati Bouchiri, moi je suis à Fifi. On t'appelle Tati Bouchiri, mais est-ce que tu as de la thune, comme on dit? Si tu as de l'argent, si tu es ministre de la Défense, je t'ai donné mon numéro, appelle-moi. Moi je suis à Fifi. Nkela Yangani. Tati Bouchiri. Tati Bouchiri, t'écoute. Est-ce que tu peux pleurer pour lui? Nkela Yangani. Nkela Yangani. Elela. Yangani. Elela. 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 Tati Bouchiri. Tati Bouchiri. Tu veux les masango? Tu veux quoi? Masango? Non. Masango? Non. Ça va. Fufu pilipili. Ya pilipili, ok, merci, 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 merci. Killer, oyebi ke bato babosani ke comédie moko boye tobombelaki. Ouais, mais sûrement jeudi, on va revenir pour ça. Jeudi, jeudi, en tout cas, on s'est dit au revoir. Merci beaucoup, Dimitri Bongania. Abonnez-vous massivement sur www.bonganiamedia.com. Oh non! Rien à dire, Tati Bouchiri, ministre de la Défense, nga na otika tanga kombo na oteza kwa ne babaki na ndenge Jacob ayebisaka Angelo wana. Ke na kotika ote soko pamboli te, donc ça dit c'est la bénédiction qui compte. On va se dire au revoir. On se retrouve très prochainement na numéro monsieur esala biso bien quoi. Bye. Wow. Pesanga micro. Sumalu wawa. Motema Felicia. Kela. Nasuma. Nasumbi. Obebisi eh? Nasumbi. Naobwaka yo. Naobwaka. Asumbi. Merci. Nayaka bina, nayaka sebelisa nzata bampangio. Nazali mwasi ya bado. Kela yangani, yangani kela donc Kisimba Congo. Prochaine tokomonana. Moyen te.